Bonjour, bonjour, Maman Gina Boto Siyeyo. Aïe, sous la sola qui toko. Boto tika mabeto ça toujours malade. Maman Gina Boto aussi. Mon a tuka ba maman yeyo vema. Donc aïe, sous la solo mon ya bien. Donc il y a ba maman pasteur contre ba papa pasteur. Na ma peine de tout ça toujours. En tout cas, Maman Gina yeyo aïe, sous la solo ya bien. Abibo nzambe na nzambe lo les o futa. Eko futa banane. Il faut futa soki tozo sa toujours bolam nzambe ya kofuta biso donc bolanda kaka na site ya Maman Gina Botosi site ya Maman Gina Botosi kombo na ezali lumière ya nzambe totika mabe to sala bolam obe tika kana Gina Botosi TV okomona Maman Gina na bino aza na ye wana mwana tuka ba mama moko ya bien mama moko asekaka mama moko alingi bato yo soko olingi Maman Gina te etali yo Maman Gina aza neka moto ya bato monde entier elinga nango Maman Gina na ndenge mokwete na bamakambo bamafuta oyo en tout cas Maman Gina na bino yeyo bino nyonso mpe bambote ebele sikoyo nde toye na lisolo oyo ya ba maman pasteur na ba tata ba maman pasteur contre ba papa pasteur donc toye na lisolo wana toye vraiment poto lobela likambo eso sala na monde entier eza vraiment kitoko te donc mon pepe ya sikala bino ye yango ye babi bonzambe na bonzambe lo les ofuta yango vraiment toye lelo pona lisolo oyo ya ba maman pasteur na ba papa pasteur tozo bongwana te pona nini. Pourquoi tu es bon à la tête? Biso to lobito lingi nzambe. Nzambe wana to mona ka ete. Biso to lobito lingi ye. Po nzambe nde muta mona ka biso. Mais biso to mona ka nzambe te. Avant mona nzambe loba a révélé yo. To afungulo miso molimo. Nzambe azotaliso makambo. Oyo aso sale pe na solo. Wana nde mais nzambe to mona ebo ete. Mais bato to zo mona nde boye. Bolamu ezate. Mabele ki mingi. Bolamu eza moke. Yango nzamba lobike to bongola mitema na biso koma yo za pasteur so babenga yo te vanda na kiti kolinga te oya pona ko salela nzambe pona ozwa bénéfice moko boye non nzamba lobi nyonso mokile kotikala nango donc na moment oyo kutu ba coronavirus odese esili koya talaka nde tozobanga ngo tala ndenge tolati ba masque nana alati masque te monde entier mobimba elati masque voire même na bakonzi tolati na bango masque moko bakonzi nyonso tolati masque moko kasi soki tobanga nzambe te tokobanga nani bilembo yango oyo ntango sekoki bilembo yango ezomonana atoko ata yo moko Mama Chantal olobi nini na place oyo bilembo yango oyo bilembo ezomonana Mama Pasi tango yango oyo tala nani makambo ezokoma bema donc tokomi na tango moko ezopesa pasi nana alati masque te nana bangi liwa te nana bangi mami kosimba porte te kisi kotiana maboko ekomi mbutu na ndenge moke te tobanga nzambe wana lolenge tozobanga kosimba voir même porte lolenge tozobanga voir même kolata kaka masque tango nyonso tozobanga liwa koko tomona moke bebe tozobanga liwa ata ndoki abangi liwa ata nganga abangi liwa tomoni yango nani akoki kokanga yango motu te akozala pe te akotika kozala te parce que Jésus Christ Nazareth ye moko kolo mokili nde akoki kokanga maladi oyo aza nzambe yango tozobondela ntango nyonso maladi oyo ekende na kombo na Yesu na kombo mosusu te pandemie oyo ekende oyo kutu nalingaka kotangela yango kombo te donc nalingaka kombo yango ta mokolo moko te bakosi biso su ya bana ezoya kombo na su ya bana alingi kotanga yango te oyo ebanda koboma bana partir ya bana 9 bana 0 neti na 14 ans mais esali mpe eloko te bato mosusu baye yo te molili ezokota bosomba babougie tosombi mpe babougie yango te molili mpe ye te parce que nzamba alobaki mokolo ya koya lokola soso azolela akoya na butu to na moi mutu moko akoyeba aza te parce que aza incomparable ye akoki koyebisa mutu te akoyebisa yo mpo na nini aza nzambe asalaka makambo oyo alingi asala bandeko tobanga nzambe lolenge tobangi coronavirus ndenge tobangi ndenge tozolatela bamaske mpe bimi ya ndenge na ndenge ebimi ya modele na modele
lolenge mitema na biso pe ezali modèle na modèle mitema midèle na midèle mitema ekomi mabe makasi hein pasteur ozobima na mwana ya bato ya moke ya mobali ezalaka te pasteur yo simbi bakisi na yo mpo bimaka na bana eza malamu te mokili ekomi na makambo ebele ndeko na ngai bana mibali ebele mpe na mboka oyo apoto kaka tozomona bakoti baloge bakoti basoloka basimbi bakisi mosusu akendeki mpo asimba kisi mpo apesa oyo bato mosusu ntango sa koti nganga alobi okopesa kaka ya yo moko bana obanda koviole yo moko bana ndeko na nga eza na mbala nsima tokofungula makambo ebele oyo nga moko namona na misu boye tokofungula yango mais pasteur banga nzambe pasteur yo yaka na église mpo bato bazwa bolamu bato bazwa lobiko ekoma lelo so moto aye na église aye kozwa ta mosusu kutu mabe koleka moto aye na église ifale alendisama motu wana batukiki ye lisusu makambo mabe motu mosusu aye na église na bango olobi te lelo nakende nga na église tolaki kosambela bakomi kozwa yo lokola ozali étranger bakomi kozwa yo lokola étranger kutu bien bakomi omona kutu lokola bayebi yo te mais église bayambi mopaya bazosekisa kutu na ndenge akoseka ya motema te kati na bino elobaki nini elobaki toujours kaka mabe mpo na motu wana bolamu eza te mabe eleki mingi totika bwa mabe tosala toujours bolamu nzambe alingi biso mingi nzambe asali nga na yo nzambe alobi aboyaka moto te me totika mabe me kozongela lisu te parceke aza nzambe parceke aza elonga nabengaka ye bikamwa nabengaka ye comparable tala kaka okokanisa ye na nani okokanisa ye na nani atala bakonzi nyonso mokili mobimba akokani na nzambe te parceke nzambe nde moto asali biso nyonso mokili tokotika ngo lokoso ya mbongo okende nango wapi ata lelo sombi bavoiture ata lelo sombi bajipe ata lelo tongi bandako ekokende esika moko te okomema ngo te tala kaka bazotongela biso ndako ya moke na cimetière bataminele bakenda tozososola te fu tososola te fu tobongola kaka mitema totika mabe tosala toujours bolamu nzambe azoya ntango etikali moke akoya lokola moyibi bible moto elobi yango ngai te aza nzambe yo lobi okati ndai epai ya nzambe soki totali kaka na psaume 119 tobandi na 29 tina 35 tokokutana makambo nini oyo biso tolobi epai ya nzambe yo lobi ke olapaki ndai epai ya nzambe yo lobi okosala mibeko ya nzambe nzambe epesa ele esili ya bien kolinga tosala makambo mabe parceke nzambe alingi biso mingi ye nde atindaki na mokili oyo alobaki te kosala église mpo osala mabe osala église mpo na lokoso ya mbongo osala église mpo bomaka bato osala église mpo frenaka bato bato mosusu abanda église 10 ans na kati église wana 15 ans amonaka bolamu te pasi souffrance ezobakama kaka kobakama biloko kolia na ndako kuta eza te mais bapaster kaka lokoso mais eza na bapaster nyonso te na lobi eza na bapaster ya bien oyo bateyaka liloba na bango kutu ya pamba kaka bozwi yango ya ofele eza na bapaster oyo bazali na kotanga bapaster wana suka baza bapaster ya bien bazali tobanga nzambe tosalela nzambe na solo yo mama paster olingi kivantar oyo oza mama paster to oyo oza mwasi ya paster kivantar bato basukula yango basali bato bayedaka yo mpo yo mama paster mpo ozala titre wana te tika mabe esala bolamu moto aye na église mpo azala esclave na yo te moto aye na église mpo azwa lobiko mama église mpe eza ya yo te église eza ya nzambe église eza ya motu te église eza ya nzambe lolenge paster kira alobaka l'église eza ya nzambe eza yango ya motu te totika kowelana totika kosala mabe mokili okomi na makambo mbilinga eza malamu te ntango bamama na biso ntango bakoko na biso mabe ezalaka te
ok église osambeli malamu ye ntango mosusu baotikilo basoya na ndako ntango mosusu baotikilo mpe loso na ndako bamiliki mpe ya mbwa basera bamiliki ya mbwa oyo nga nayebi na baeglize ya kala bamisioni bapentekote bakatolike soki oza vema na eloko mpe te baye kotikilo biloko ya kolia baloso wana oyo ya jaune wana na bosani nkombo baye kotikila bino bathomson biloko mpe ya kolia paster mpe soki omoni mondimi aza na pasi ede ye eza bapaster ebele mpe basalaka yango ede ye eza kaka teke mondimi ayedaka te paster mpe eyedaka mondimi namonaka yango eza bapaster ebele bayedaka me ya bandimi mondimi aza na problème mpe azwi enveloppe apesi mondimi wana nde nzambe alingi biso bongo toyedanaka nde mpe moto aye na église po pesa respect parce que ye nde alongo na ndako na ye aye na kati église aye vraiment na kati église alors futi opesa moto na respect mwana moke ebanga bakolo babanga mpe bana mike ekozala kitoko mingi tozowela kaka nzambe tozowela kaka makambo ebele na église bongo bato tozomona pourquoi tozobanga bango te pourquoi tozosala mabe oye église ozongi na ndako oza songisongi maloba na yo moko ozoloba bana na yo bazoyoka bana bazopanza makambo wana libanda biso eza malamu te ndeko esengeli totosa nzambe na solo parce que yalobi na makomi ke soki tozotosa ye tokomona mpe gloire na ye tokomona mpe bokonzi na ye yo papa paster olingi kaka ozala okeye partout ozotambola bato baturaka yo to bato bamemelaka biloko paster kaka na kati ya mboka kongo tozomona yango bapaster bible ekuti ya pamba fu bamemelaka yango oza nani mema bible na yo moko koma okomi bato okomisi mutu lokola mungamba na yo te ozomona totika mabe tosala toujours bolamu mosali na nzambe mpe na kati ya église biso mpe bandimi toza so mabe makasi bitongatonga epai wapi tozotika te na kotongatonga bato moto alati elamba na ye amonaki yango bolamu ntango aye nango na kati ya église ye okomi ke elamba oyo ifale alatela yango boye pourkui alatelaki yango boye eza mabe ndeko estce oyoyaki ozwa nini na église oyo kosala eloko te c'est mieux kutovanda na ndako tika koyaka na église mpo oyaka kopesa bato mabe esu na kati ya église non église eza ya yo te église eza ya nzambe balobi linga nanu moto ozomona ava olinga nzambe paster totika mabe totika kokota bandaka banganga totika koviole bana bato omona paster mosusu bazozwa bana bato ya basi na kati ya église tozomona yango eza malamu te tolingi lisusu bakamba bulumbu na bino te toboyi bakamba bulumbu na bino tolingi yango te tokotalaka mpe yango te mpo eza mabe makasi bozomvute bato bozodistrai bato mokili mobimba ezodistrai bato likolo bamitaka na bino tolingi yango te boteya nde liloba nzambe mpe bato babikaka bato bazwaka bolamu mabe batikaka bato babongwana batika mabe batika masanga batika kochola batika kindoki voire même batika koyina totika mabe makasi totika kobwaka na bato mpe bamaladi eza kitoko te eza mabe ndeko wana soki abongi akobongisa mpe yo un jour malgré to ata kobongisa ya nyonso te mais ata mvela papa mokozwa ata mwana na ye mpe okozwa tozala bien tolinga mpe bana baninga omoni mwana moninga na kati église linga ye lokola yo moko bilingaka mwana na yo mais toza différent tolingaka bana na biso moko bana baninga ozolinga bango te eza kitoko te tout wana ekoti na baeglise tala kaka mikolo ya pandémie oyo tovanda so bandako problème eza nango te problème moko eza te olata na yo kitoko olata mabe moto akoloba na yo aza te mais soki osalaki yango esalamaki okendeka na église to na place moko boye to na matanga to wapi baproblème tala ebele tobongwana mitema ndeko ngai mpe nabongwana soki ngai nasala yango si nabongwani o baoyo bazosala yango ti lelo babongwana donc tobongwana biso nyonso en général tobongwana po tekoya ya yesu ekomi pembeni bamama paster bobongwana biso mpe bandimi tobongola mitema tosalela nzambe na solo mokolo ezali tokokota na lola parce que aza nzambe aza bikamwa incomparable nabengaka yo bikamwa seigneur yango nakomba liboma na yo c'est jésus christ nazareth soki na mitali kolo tika nayembelaka otala balabala kolo yesu masiya parce que oza malamu seigneur
kolo touche bato batika mabe tika etelite ya oye lelo ba mama pasteur évangéliste ba titre nyonso to mibamba bamba wana donc Nzambe to salele na solo atanga maman intercesseur nazalia voire même abenga maman prophétesse na salela kaela solo na sala que fort ya mabena tika na sala toujours ya bola po na zape mutu moko tazangi lisumu na mokili oyo kasi to sala fort na kati ya psaume 19 elobi yango na kati ya psaume 119 pardon so na bosanaki totangi na 29 ti na 35 biso batolingi kosalela Nzambe Nzambe alobi soko ozosalela na solo mibeko na yo ozotosa ngo ye mpe akosunga yo akolongola baposa nzoto akolongola baposa ya kimuyibi akolongola baposa ya masanga akolongola baposa ya kindoki akolongola baposa ya makambo nyonso mabe oyo toza nango. Alors bien aimé soko ozwi video oyo panza ngo kobomba te po eza na makambo ya kitoko na kati eza kaka likambo moko totika mabe tosala toujours ya bolamu kobomba te po eza jina kotala ngai te me tala Yesu Masiya Jésus Christ Nazareth oyo akufelaki ngai na yo ye nde alingi tosala bolamu. Pasteur bongwana totika koviole bana bato totika kolinga basi ya bato mwasi mpe tika kolinga mobali ya bato po biso mpe basi bapiteleki mosusu na kati église omoni mibali ya bato kitoko yo moko komolinga bango mama ya mokolo na kati église ozolinga bana mike ezalaka te totika mabe wana soki moto asalaka yango tika soki oza na mobali na yo ozalaka na mobali na yo pasteur wana soki pasteur eza lemba bovivre na ye ka lolenge oyo nalembelaki kolinga te ozwa mwana moke mpo mwana moke wana azala no pembeni mpo yo mpo mbongo ezali ezokota babonza nyonso ezokota non kosalaki ndumba eza malamu te okotikala ndeko kozala lokola libanga ya Mungu alokola Loti tobongola nde mitema na biso eza malamu te. Aza Nzambe aza bikamwa tobongola mitema bandeko na suki awa tobongola kaka mitema batitre ebele eza na ntina te. Nzambe kuta alobi atala bakombo te ata olobi oza nani Nzambe atala bakombo te atala kaka kombo mama na tata oyo apesaka mokolo babotaka yo kombo wana yayebi batitre tozopesa soki ye moko apesi yo yango te eza pamba ndeko eza pamba ndeko na ngai yango na suki lelo awa tosala bolamu totika toujours ya mabe tika Nzambe na wana totanga kaka na psaume 119 tobandi na 29 tina 35 tokomona makambo nini Nzambe alobi na biso ya kitoko asungaka kaka baoyo ye alobi me baoyo bazosala na solo kasi oyo bazosala na lokuta te tobongola mitema monde entier tobongola vraimen mitema na biso parce que koya Yesu ekomi pembeni totika batitre pamba eza malamu te. Nzambe alobi soki ozoluka ye na solo osengi ndako akopesa ndako osengi eloko nyonso kosenga kopesa yo mpo te apesaka alobi nyonso ya mokili eza ya ye bongo pourkui aboya kopesa yo yango me senga na motema ya solo asalaka ngai nayebi Nzambe wana asalaka Nzambe asalaka soki natali olenge nayeyaka na mboko ya poto malgré tout nayaka mpe bien me na moment oyo nakomi Nzambe azosala miracle na ye alobi asalaka miracle Nzambe même na kati ya ndako asalaka aza Nzambe asalaka makambo na oyo elekelaka kaka bato nazalaka na problème moko kasi nafukama 2 heures du temps mabolongo na se nazolela Nzambe wana asalaki bikamwisi na ye akangolaki mpe abikisaki mpo taza Nzambe toluka Nzambe wana solo totika kaka mabe tolinga baninga moninga mosusu azopesa mbote olingi kopesa mbote te kati na yo sosilika ekala tika kosilika ko linga moninga lokola ye alingaki azopesa mbote linga ye wana tosukisi wana tika Nzambe apambola bino bamakambo eza ebele barevelation ezoya kaka Nzambe na biso azopesa ngai kaka ngai mpe naloyaka kopesa balobi topesa kaka oyo moto aza nango topesaka kaka tika Nzambe wana azwa lokumu masanjolo ezonga epai na ye wana tosukili awa na kombo na Yesu Kristo Nzambe abatela biso nyonso mama linga na kisasa napesi yo bambote ebele papa Masasi napesi yo bambote napesi bambote na ngai epai ya Lupini na ngai Jean-Pierre Lupini mobali na ngai bambote ebele napesi bapaster ya solo bazali lokola bapaster bapapa Simo
mobala maman Gétrude ba mbote belé pa yozali pasteur Jiple Mobengai na bien encore déjà pasteur po nzambe sa talisa ngai ozala déjà pasteur papa Jiple Mobengai ye kutu soko zui apala ye donc awela akute lo monte asaila ka nzambe ya ofele nenga lobeke ya pesa ki ofele to sa lepe ofele papa nzambe apambola ba so ya mingi pasteur Kiri Kingani suba mbote bele nzambe so abakisila yo pote yo solanga kitoko na bana na yo nzambe apambola la grâce divine mobimba oh solanga biso kitoko makasi nzambe apambola yo nzambe apambola ba pasteur bazebe pasteur Dodo ministère de parole ba mbote bele na kati ya Belgique musalo zo sala za malamu mingi nzambe apambola yo frère Deo ayemba na kati ya mboka Congo na pesi pe ba mbote bele en tout cas bondela pe pona biso pe bondela pona ngai pasteur prophète Ngefa la pesi ba mbote bele Alendele merci na ndengo biki nzambe apambola yo lisusu po oza ya nzambe tika nzambe abatela yo abomba yo lisusu okufaka lelo te donc nzambe nazo komiso tina 120 ans lokola ba raté yo na kati ya poison bakokoka yo lisusu te mezala mayele parce que nzambe na biso lobi toza toujours ka mayele wana ba pasteur nyonso oyo nga na yebi na kati ya Berlin ba mbote na bino nyonso nzambe apambola biso nyonso pe ba pasteur mokili mobimba ba oyo bazosambela nde ya solo ba oyo ya lokuta te oyo ya lokuta bobongola mitema na kombo na Yesu Kristo amen.